marié. Il était marié à madame, son épouse, Françoise Tomatala. Ma parent, Françoise Tomatala Bazalia. Hein? Ce qui papa. Bonjour Mona. Naïbisi. Atiki. Moi si. Atiki va. Toujours opéré des miracles. Ça faisait des années. Et les deux enfants se sont rencontrés hier. Et ils étaient ensemble. Que la terre de nos ancêtres lui soit douce et légère. Wana ezaki message au tozalaki nango pona koyebisa bino pona fille ya pasteur Gopes. Bon, je suis bien sûr. Merci. Bye-bye.
Je suis un peu plus de temps.
Tata na ye ngamu tuna boko liye na ye na ye na mboka na ye na ye na mboka na yao tata na ye ben na 50 à la côte mosha suda na 57 bona to côte na matete à côte mosha suda na ndek na balike na mi sato na ye na noskale sur la coupe michel pas coupe bango je tuna boko bango kaka na matete ba ke mosha suda na 57 Ok, bon, y est, on a un peu tout ça, on a un banal, on a un peu de temps. Na kei na mama na kei ngobi ukoya bimbi na ndio na kupi ya kupaki na libumu njunda tangu aye na sikanga na sura kati ya sika aye
Nzamba ko répondre nga bien ya on a petit témoignage wana bon nzambe a patela ye atene sika bien po azala ki mutu moko kati ya bato abanai ko bosa na mutu moko te tang nyoso to bana oso ane na pare o mona otuna nga kaka nzawe wana lokona na lingala boni na kimbuzanga na ya mobali li kimbuzanga suka kaka wana en tout cas pesa nga pasi so na nakanisi kali wana ya ona sali ko lela lela nyoso na sana ma wana motema na zokoka te nga mama Régine leka pasteur Gomez pa Gomez azala ki nyoso po la biso I was like, c'est un choc pour la bombe et la biso. Pour ça, la quignonce pour la biso. Et puis, quelle ouaison de la boutonnonce. Mais mon mec, pour qu'il quitte pour la yé, ça va permettre ça, les pas. Ça va faire le coup pour la yé à la yé. Parce que la yé, et ça passe. Pour la boca, on a dit qu'on pense à la yé, et ça passe. Et ça passe. Je suis un peu plus de temps.
zoka moli mona pe malaki me po azaye amoko indifférent azaye amoko bien azaye amoko sangisi azaye amoko bien pour la biso atwa la minga lo batenza mazoko pona se peto tikana kimia ba ope bazakuna toza mama toza bolingo toza la uni nandi ose si ota pour la biso la suki ça pour la mama na sokia ta Il y a des choses avec papa. C'est présenté à Sephora. Moi, la Makato. Dans la zone, je suis allé au bâtiment. Je suis allé taper sa canne. Je suis allé à la courage. Chaque façon on a côté Facebook et on a côté WhatsApp, sur base en ligne. Dans son abonné tout, on a besoin de santé, message. Donc, on a un membre au bâté. Comme là, je l'entends, mon amado dit. Mingo au bâté parce que on a qui surpris vendredi. Babi a bien on a parti à 18h. Il faut maintenant qu'il n'ait aucun zakoufi. On a qui en dague, on a qui nagui donc surpris mais les séances en zoto. La matinée là, on a quoi écouté, mais. Tous les nabine longo, bine bosa kuna musika biso musika, mais tout ça en kira nabino. Donc, mink pinon le bezate, merci. Attends, le camarade le bate. Pondengue le camboye brisquema. Moyena le bape zate. N'a pas ce gamaton de panzan, mais pour mon canon en de kokisami. Pour yazakine moumounanzan, mais il ne moussel lanzan. Pour le bateau, boy na boy. Nous sommes basés au Mokano, na indra azu moli monai, ayambaka moli monai pe manakimia. Au pe batikali, ape se manga nzu tomakas. Yamukera pour le banazaki na oyangoan. Il était na peska merci na nzambe. Ote yende asalaki biso pe biso. Alobai to utaki na mabere pe to kozonga na mabere. Yamoto pe si merci na tondo. Bino pe bozakuna bozakana kimia boye baka nzambe ko sambela biso pe atoye baka ko sambela na pe si bino merci mingi na nyonso oyo na kombo ya tata mwana pe molimo santo na sengi na papa Simon Kimbangu Kyangani molimo santo azala na bana mwana na ngai Tomatala Françoise oyo azali na poto Mobali na ye, ayoki libengami ya tata nzambe, asiliko zonga. Biso, totikali na mawa, kasi mawa ya nzoto. Na molimo, tozali ndeko kanisa ye. Pe, tozali kosenga na tata nzambe, ape sa ye isika. Ape ma na kimia. Mwana, isika pe atikali. Apema na kimia akanisa mobali na biso peto kanisa bokilo na biso yangonde na yaki na yokaki mbela epa ya bana na leki na ngai bayebisanga ngai sango nde na yaki leloyo nde tosangani awa mpona kokanisa mwana na biso ya mobali atiki biso
kuzakutindi kaye na mabonde linabiso tata nzambe azala na ye atiaye na isika ya nkembo na ndenge ya musala o ya monene asiliko sala ya pasteur ntoma na ye oya salilie awa na se biso toko landa lelo ezali tour na ye biso pe toko landa nzambe abongisela biso nyonso azala na biso libela na libela dans ce sens nous sommes allés te rendre grâce. Naza parmi bato aza très touché parce que tout son papa Gomez une semaine je crois avant Liwanaï. Il m'a salué, nous sommes dit beaucoup de choses, il y a eu même des promesses qui ont été faites. Et là nous sommes salué pour la Liwana à tous en Liwanaï. Nous sommes à toucher mon monnaie. Asimba pas me pas accueilli mais tout ça il m'a cassé pour sortir Kali de la bonne mon corps. Les façons que donc famille continue toujours na beaucoup mis ensemble. Maï papa Jiri, na sing qui mia na katra bango, dama pambola bango. Mon sale les naie, ce qui a mon aki ni ni, ati na loboko na ya mobali, na mopanzi naie, ati aye, to sepeli mingi nzambe adza lokum. Bongo yo lokolo tikali, bongo yo okoko kangai, mokolo ya ngangonga ekobeta. Oko suka ndenge ni eliye yabala okunda ngali bosoni no osale ndenge wanate sika ngala tikali ngo yo mwana mukala oko koka mikumba bana kumbala nyoso oya ya tikeli yo okangala mutema topisa ye kaka na lusambo kaka esika nzambe akeko tia ye abate na biso toko na bana na bino na biso abate la libota na ye mobimba ndenge lokola tiki soki amonaki mabe lokola ye papa duye likambo te aza lokumu tosepeli mingi nzela na biso bato nyonso tikali oyala motema makasi makabo ya kokanisa kanisa yalita ngapena yalya ngapena kokanisa kanisa te oya ngangonga tikali moke tikali lisu mingi te ngapena kolanda nyonso tu papi Lili nyonso topesi na maboko ya Nzambe eza mokano na ye mais ezali pasi na ndenge tokabwani mais Nzambe azwa kaka lokumu apesa biso kaka makasi tozala kaka na maîtrise eza pasi tokoka likambo wana te mais eza mokano ya Nzambe mpo soki Nzambe alingaki yango te na ndenge asalelaka ye na ndenge biso nyonso tozalaki kobondela akokaki kokende te meza volonté ya Nzambe pasi atiki koko na ye alakaki koko na ye ke koko na koya ngambu na kokunda yo me koko akomi kokunda ye naana likambo akoloba te Nzambe azwa na ye kaka lokumu biso oyo totikali tozala kaka na bomoko bomoni koko na bino atikali bino botikali na bomoi boyeba kokanisaka ye napanzi Pauline naana mingi aloba te me tozala na mpasi nde tozawa ya Gomez ayaki yaya moo ya biso nyonso ngai mama jaki koko ya bamapasa vraiment naza na regret makasi mokolo ya lelo mpona bokabwani ya biso na papa pasteur Oscar o ntango nyonso tosololaka na bango na Autriche nakutaka ye mingi kaka epai ya papa mapasa ya papi ye nde azalaka ndeshi na bango lelo naza na regret makasi ndenge bazali kokabwana mpo ye Solange ayebisaka ngai ye na Autriche nde papa na bango ye nde mama na bango ye nde nyonso vraiment nzambe apemisa ye son âme repose en paix. Merci beaucoup. Bonjour. Moi, maman, je suis Jeannesse. Je suis syndicat à Maassoise. Je suis en Kimia Yaya. Je suis un exemple à ma pasteur. Je suis un bandit. Je suis un pasteur. Je suis un solo. Je suis un ferme. Je suis un ferme. Koza na basusite, kotambula na basusite, kontinye musala oyo papa atikeli yo.
atikeli o musala moko malamu eleti kutulibala yaya atikeli o musala malamu eleti kutulibala yaya na ngai landaka kanzela malamu o atikeli o pa yaya na ngai na pesu o konse msute kaka yaya na ngai o ndaka kanzela na o papa atikeli o nzela malamu eleki libala continue yango kotika yango te kolemba yango te suka suka nzamba kosala nzamba kokusa posa na yo yango kana zaki na ponda koloba no yaya ngai mama leki no janesse na senjo oza na kima makasi na kombo na Yesu. Si mingi message naza ko adresser ngo vraiment pa na yo na yebi ke za pasi me oza ki mwasi a musala nzambe oyebi sans ya liwa. Donc nzambe abatela yo kaka ola oza na kimia kimia vraiment zala na yo ovanda malamu na bana na bakoko na baseme kinyonso boza kuna biso pe awa tosengi kaka mulimo santo alata soko kimia ezala na biso. Amen. Ya liboso na koloba ke bana makambo ekoyaki pona kobengo na soko katepo motema ezo sala pasi mais bible lobi na circonstance nyonso tozongisa kaka gloire epai na nzambe yango naozongisa epai na nzambe nayebi koza mwasi makasi nayebi nzambe. Bible ezoloba ntango moïse akufaki nzambe alobi na josué maintenant que mon serviteur moïse est mort lève toi et prends courage bien que pasteur gomez akufi mais telema zwa makasi esengeli te kofanda ntango molai lokola mosali na nzambe akundami volonté nzambe esalami akundami sikoyo telema zwa makasi ya kosalela nzambe nzambe aconduire yo na nyonso yango wana kaka nazalaki nango mpona loba na yo nayebi ke eza pasi me nzambe oyo tosalelaka akopesa yo makasi mpona kokontinue nyonso mpona lokumu ne na kombo na Yesu. Amen. Ngai tata mwasi naza koyebisa yo nazali awa tala kaka basiale oza nango biso batata tozala bandeko te bandeko no biso bino bana biso bino bandeko na biso likambo wana ezalaka pasi kasi tosala ndenge nini lokola ye mokano ye koki tata nzambe abengi yo yo otikali nde wamibatila nayo katendo oza kolela mingi nayo katendo komi boye na boye batila senga na tata nzambe apesa yo makasi ozala makasi kosala mosali ya nzambe mosali ya nzambe alelaka na nzambe alelaka lokola mopakanu te ye azalaki mosali ya nzambe ye pozali mosali ya nzambe omipeka bakaka na nzambe etagoga monomadi mama kiali kaka mosavo ngaka benoko mumbandu yoyo lufetikala baveve kansi bukenavo luzolo lwa tata nzambe kinayegongako nzambe kaka tuzasambila kakugane ngolo kwa